Radio Télévision Lisselo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Matondo, matondo mingi bandeko balandi ya 3xW Radio Lisolo bipai na bipai bokutani tika ete kimia ya bankulu eko kakozala okati ya mabota mabino. Kokoko, kokoko bandeko balandi, kokoko ndenge tolobaka mikolo nyonso bandeko libo soya kokota na kati ondako ya bat. Liboso ya kokota okati ya ndako ya bato bandeko esengelaka kobetani kokoko. Kokoko natina ete bandeko balandi boko kabongo koyamba biso okati ya mabota mabino. Tale sika ngai na komisi bino, ngai na pesi bino, yenge na bino, tika ete lisusu mbala misato kimi ya bankulu kwa kozala okati ya mabota mabino. Pe na tango tokoti okati ya mabota mabino, tika ete bandeko balandi tokoka bongo kosenga bino nzela. Nzela natina ete boko akopesa biso ndingisa ya komemela bino manaka oyo na pokwa ya lelo. Ya solo bandeko esengwa zali pamba tena zali komona kuna na ngambo na teknika. Mbuta na biso kileko azaliko salanga sinye, azaliko roba ete, mbuta ndompe vita kanga ya solo, koba na kati na manaka ya pokwa ya lelo, pamba teto zaliko yoka, tale sika ngai na kumisiye. Na kumisi mbuta na biso kileko kuna na ngambo na teknike pe na zaliko senga ete kimi ya bankulu, eko kakozala okati ya mabota mabiso, pe na bosa ni lisusu teko pesa ni matondo epa ya kameramen na biso, oyo solo ye azali kokamba biso na ngambo ya ya visuel pambate manaka oyo tokomemela bino yango na kati na YouTube tulingi ya solo buka kozala na kote moko oyo ezali visuel mbe oyo ezali ko representer ambiance atmosphere ya kati ya studio tango tozali komemela bino manaka oyo ndenge bozali kolanda yango, ndenge bozali koyoka yango, tale sika nga na komisi bino, tolobaka mikolo nyonso, liboso ya kokota okati ya ndako ya bato. Liboso ya kokota okati ya ndako ya, bande, ya bato, bandeko balandi, esengela kakobeta kokoko, tobeti kokoko, esenga kobeta kosenga njila, tale sika toko bananu na kotombela bino pokwa elamu, bisika nyonso bokutani, bipai na bipai na kobanda. Na bandeko bazali kwanda biso na kati na mboka ya Kongo mabeye na Kongo, oyo ezali mabeye na ngai, mabeye na yo, oyo ezali komemela bino, manaka na tina ete, biso nyo sobana na Kongo, nenge tokutani, toko wakotelema na kati na itumba oyo monene, tozali na yango. Toko bandani kopesa ni bambote na biso na bayenge na biso, epaye na bino, bandeko bazali kwanda biso na kati na mboka ya Kinshasa, kuna mingi mingi na bakomini vipai na vipai boyambani kimia ya bankulu pe bolandani manaka ya pokwa ya lelo. Toke na lombango na kopesa ni bambote na biso na bayenge na kimia ya bankulu ewa wakoza na bino bandeko. Bozali kwanda biso na kati na mboka ya province ya Bakongo to bosanite. Bandeko blandi biso na kati na province ya blandi biso na kati na province ya Kasai Oriental pe Kasai Occidental pour la nité bandeko bazali kwanda biso na kati na mboka ya Katanga mingi mingi bandeko aniso na kati na mboka ya Lubumbashi na pesi bayenge na ngai epa ndeko na ngai toto sambwa wazali kwanda biso en tout cas sengwe za la katanga tuzali ko meno manaka oyo nenge boyebi esa la kabiso esengo, petro baka mikolo nyoso, bo bengani, bana. Bana po na nini, mpo ete to zongisi manaka oyo na mwa simanzanga moke,
nati na ete bana na biso bako kaka koyo kaka manaka oyo makambo oyo etali bongo tolobi histoire ya mboka na biso bandeko toko kibongo kolongwa na kati na mikakatano oyo tozali na yango te na kati na miango tozali na yango te soki toyebi te mayemaleka pamba te mayemaleka mangone matoka mayemazali lelo nde mango makolengele mpona kotonga mayemako ya lobi oyebi yango malamu bandeko balandi bana ya congo toloba yango mikolo nyonso na balokota na biso lobi na lobi endi koloba lobi oyo eleka na lobi oyo ezali koya ezali se eloko moko tala esika bandeko balandi biso tokumisi bino biso tosengi ete kimi ya bankulu ekoka kozala okati na mabota na bino bipai na bipai bandeko bazali kolanda biso na kati na province ya Maniema bino bolandi biso na kati na province ya Nord pe Sud Kivu tika ete kimia ya bankulu jitalala ekoka kozala na kati na mabota na bino mpona nini te bandeko bazali kolanda biso na kati na province ya oriental kuna pe na bandeko balandi biso na kati na province ya Equateur mambenga pilipili pe esengo ezalaka mingi epai na ngai ntango nazali kopesa bayenge na bino banso mpe nasepelaka ntango mosusu nasala manaka mobimba esika kaka nakobanda kopesani bino bayenge bakimi ya bankulu ekoka kozala na kati na mabota ma bino kasi lokwa tozali kolenge na manaka tala esika tozali koweisa ntango mpe ya solo tozali bongo lelo mokolo ya 2024 ya sanza ya libwa ya bankoto 2015 elingi koloba mokolo ya le 24 septembre 2014 mpe tozali na ngonga ya 12 na mikuke 12 endi koloba na kati na mboka na Angleterre esika bozali kolanda ngai mpe na ngonga ya 12 na mikuki 12 na kati na Europe centrale tala esika na lombango mingi tokoya awa na kati na mboka na Angleterre mingi na kati na Brazil esika studio mobile na biso akutani mpona kopesa ni bino bayenge mpe bambote bino nyonso bazali kolanda biso na kati na pokwa ya lelo bandeko bazali kolanda biso na kati na mboka na Manchester na kati na mboka na Overhampton esika ekutani na kuluti na biso na bilukombo biswaki oyo napesi mbote mbote esika azali na libota mobimba ndenge azali kolanda biso tokeyi na lombango na kopesa ni mbote na biso na balandi na biso oyo ya motema oyo ntango nyonso bango bakomelaka biso totangi awa mama Karine Laver na kati na mboka na Overhampton kuna totangi lisusu mama na biso Benita Mayele Laver na kati na mboka na Birmingham mpona nini te mama na biso Cécile Boulankete mwasi ya Alexis Boulankete kaka na kati na mboka na Birmingham topesa lisusu mbote epai ya mama na biso Magi Mayele Bungia na kati na mboka ya Southampton na lombango tokopesa ni mbote na basali nyonso oyo boyebi na kati na radio na biso du solo bamemelaka bino wa solo toza na mbuta pululu toza na mbuta na biso Diana Sulufutu oyo afali na mboka na Wuppertal yenge mbote libota mobimba mama Solange na bana tika ete kimia ya bankulu jitalala ekoka kozala na kati na libota na bino bandeko balani tozali kokoba topesa ni mbote na mama na biso Lumière Mukombo Tabie ye alingaka kolanda masolo na ngai mingi ntango nyonso ntango tozalaka topesi manaka ete tozali komemela bino masolo okoyoka ye akoyamba moto ya liboso présente na ntina ya manaka oyo tozali komemela bino tala esika biso tokumisaka ye tozali mpe kopesa ye ayika mpiko mpe lipikiliki na bamama nyonso na batata mpe na bana oyo balandaka bamanaka oyo biso tomemelaka bino na kati na 3W radio na biso lisolo bandeko balandi topesi mbote epai ya ndeko na biso Jackson Mbila na kati na mboka na Allemagne kuna na libota mobimba topesi mbote na bino banso ndeko na biso Dog Live ndeko na biso Enfant Noir na kati na mboka na Suisse na kati na mboka na Suisse topesi bango nyonso mbote bandeko balandi esengo ezalaka epai na biso esengo
makasi na tango tozali komeya bino masolo oyo pe toyebi ete boko akofanda bongo na bakiti na bino malamu boko akobenda mikuwa ya nzoto ndenge tolobaka mikolo nyonso na ntina ya kolanda manaka oyo dompe evita kanga azali komemela bino na kati na studio mobile oyo tokutani na kati na mboka na Huddersfield awa na Angleterre. Bayenge na biso na bandeko nyonso bazali kolanda biso na kati na mboka na États-Unis d'Amérique kuna topesi mbote epai ya mama na biso Fifi Laver na kati na mboka na Caroline du Nord na libota mobimba. Mbote na bayenge ezali kokoba epai ya ndeko na biso Héritier Malende. Ya lobi ete alobi marque déposé marque déposé topesi mbote. Topesi mbote na bino banso oyo bosepela kolanda biso pe bolingaka manaka oyo totangi ndeko na biso kokowazana bandeko ebele ebele tokosilisa bakombwa wate tozongi mbango na kati na mboka na Europe awa topesi bandeko ya Russie mbote, topesi bandeko bazali kolanda biso na Chine mbote, topesi bandeko pe bazali kolanda biso na kati na mboka na Australie bino bolandi biso na kati na mboka na Nouvelle-Zélande mbote. Esengo ezalaka monene tango topesaka bayenge na biso na mokili mobimba monde entier. Bandeko balandi esengo azali awa tobosani te mbuta na biso kileko na kati na studio na biso mobile awa na mboka na Angleterre esika ye azali komeme na biso mendule kitoko oyo bokosepela na yango pe bongo regisseur na biso kuna mwana muke. Mwana muke na kombo ya Mate Matembele. Ye bongo azali kokamba biso na régie pe na ngambo na kamera ndenge bozali kwanda biso awa. Bandeko na kanisi tosukisi na bambote pamba te toza kowela ntango. Ntango tozali kowela ya kokimela mpe ntango tozali kowela oyo muke bapesi biso ngonga mibale esenge towelisa na komela manaka kitoko. Manaka ya motu ya bandeko balandi. Manaka oyo esengeli ata motu moko te akwa kozanga. Lelo mokolo ya tukumi baline ya sanza ya libwa ya bankoto mibale na zomi na mitano enji koloba le 24 septembre 2015 nenge bozali kolanda biso tozali bongo en direct bandeko tokokende mbango bongo na technique tolobaka yango mikolo nyonso biso tobandaka manaka te soki tosengi nanu teke mbonda ekwa kobeta mbonda ekobeta ekobeta na nzembo nini. Lelo bandeko balandi tokopona bino nzembo moko kitoko oyo komo na yango ezali immigré. Immigré eza banzembo nzembo moko tosepeli na yango mingi ya ndeko na biso Luciana de Mingongo. Luciana de Mingongo oyo boyebi azali koyemba na yuva na muzika. Kasi tolobaka mikolo nyonso awa bana na kachopa tokoki koboya mindule te. Kasi tozali nde koboya banzembo ya bosoni. Tozali koboya banzembo ya bonyama. Tozali koboya ba nzembo ya buzoba. Kasi miziki soko zali kitoko, tokoki koboya yango te. Ezali pe kopesa bongo lipikiliki encouragement. Na bandeko mosusu bayembaka ba nzembo bakwa kobongisa. Na maemaso oyo tozali komona ba mbano bapesani na ngambo na ngambo. Matondo mingi ndeko na biso Luciana de Mingongo to akoyoka nzembo kitoko ye bongo a memeli biso na kati na émission na biso mbuta na biso ki leko kuna technique tout a mondule ndeke na songe ya nzete ye wana voleo botela komila likolo aza koluka repere na ye rosinyo na baoba na mongongo ya likukuma Mayembo ya poke chuna mboyo Keleleo mopa ya zoba Neke na songe ya nzete Ye wana gazeo Bope la koti ila obizo Aza kuka baboti ba yezadeo Osinyona baoba mwana sulia Na mongongo ya likukuna Loyembo ya papa na mama Keleleo mopa ya zoba Mikolo ya kotanga Na mwana imigre na komi Kozela ndaka Suki pembe
ya mo bangeto twa masusi ni sakaloto matondo matondo kuna na mboka na technique e pa ya mbutra bisokileko pambate tozwi mwa coupure na ngama na technique yango etindi biso to akozonga na lombango nyoso toyebi ete bande ko boko limbisa biso na likama oyo euti ko bimela biso na kati na poko alelo kasi toyebi ete e ko senga kaka tokoka ko talela yango malamu matondo mingi en tout cas bande ko bisika nso bokutani na kanisi ndenge bozali wana bofandi mpe bo se détendre ma muke le yombo kitoko katani kasi tokuzongela ili susu na tango mosusu na tina ete tokoka bongo ko luka lolenge ya ko sepesa ka kabino bande ko balandi lelo tozali na manaka kitoko lelo tozali na manaka ya motuya oyo ekosenga ete bino panso boko akozala wana po tokolobela moto monene bande ko balandi boyebi ngai nazalaka na esengo nazaka na esengo nabongisa mikro malamu nazaka na esengo tango na memela kabino ba manaka ya bankondo nazaka na esengo tango na memela kabino manaka ya bato minene bato oyo basali eloko ya motuya na kati na mboka na biso bato oyo biso ngai na bino tokoki koyekula mingi mingi na kati ne tumba na bango tale sika esalaka ngai esengo mingi tale sika esalaka biso malamu mingi na tango tozali komeya bino manaka oyo lelo tokolobela nini bandeko lelo lokola bomonaki totindaki tobwakaki mbela uta mokolo malobi tolobi ete lelo tokolobela bitumba munene bitumba ya munene ya munene oyo esalamaka oyo ebundamaka na kati na mboka na biso bitumba yango ezali bongo bitumba munene oyo tobengi bitumba na mbwila bitumba na mbwila ezali bitumba oyo ebundamaka na kati na mboka ya Congo na nti Congo to mingi mingi ndenge bato bamesana kobenga yango Royaume Congo esika bitumba wana munene bimaki me bandeko balandi tokobulobela likambo wana mpona nini bato mosusu bakotuna mpona yebi bato ebele bazalaka ando mpe vitakanga yo lingi histoire mingi Dompe vitakanga masolo azali komeya bato kaka masolo na histoire bandeko toka na mala leona kanisi ebe na biso tokomi kososola ete histoire otoka ka histoire histoire soki bolengeli yango malamu te histoire azalaka na pouvoir moko ya kozonga mbala mibale mbala misato endikolo bako se répéter bato bako ka lisusu ko vivre souffrance na tina ete bango ba yekula kite na maye oyo maleka ki liboso na bango tala tina bandeko ngai na sepelaka na mmela kabino manaka oyo ezali kolobela sur histoire na biso ezali kolobela sur histoire na biso po ke tokoka koyeba po ke tokoka kososola maye malekaka na kati na mboka na biso boye bandeko esalaka nga mwa kanda naloba ndenge wana esalaka nga mwa kanda na mawa na tina ete bana na biso ndenge bazali awa baza na repère te lelo soko olingi oyeba bitumba ya Waterloo mekende kaka na YouTube obeti la guerre de Waterloo okomona Waterloo azali koyebisa yo bitumba ndenge alekaki olingi otala les grandes les pestes la peste noire ne balobaka la peste noire okende kaka na internet obeti la peste noire mais soko olingi oyeba makambo na biso ezala pasi bandeko na bandaki koprepare manaka oyo nakei nazali kolukaluka nazali kotimola timola kasi na mawa na pasi nazongaki na yango ya komona ete makambo na biso masolo na biso batolobelaka yango te tokanga munoko okokanisa kutu batya biso kadena tolobaka te yango wana bozali komona ete na bamanaka nazali komela bino mikolo mioso oyo nazali kolengela ete namemelaka bino maye matali
ma kambo na biso. Mai matali, mai maleka na mboka na biso. Oya motuya. Oya motuya, oyo esala impact monene, mpe oyo e bongo la bongo, makambo na ndenge ezali ko sale malelo ete tozali komona ke makambo songolo pakala ebimi. Bande ko balandi tango nazali ko mea masolo oyo eza na tina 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 monene. Matondo mingi kwa tekniki na moni mbuta na biso kileko asili ko longa etumba zalaki na yango na kanisi toko zongela na mtango mibale mwanzembo pona mwana kisuka na yango esalaka elengi mingi. Bande kubalandi. Bwebi ete, makambo ya mboka na biso, ezali ya motuya. Mpe makambo na biso, ezali responsabilite na biso ba boti. Responsabilite na biso ba boti, ton meme na makambo oyo, masolo oyo epa ya baya na biso. Bitumba ya mbwila, bitumba ya mbwila, ezali bitumba moko oyo, e bakoko na biso ba bundaka, na kati na mboka na nti Kongo to bobengi royaume Kongo to amusuba ko benga empire Kongo kasi ba komoyo somi bale wana ndenge to robango na kati na manaka awa na radio eko kakana yango na etaleli na bisote eko kakana yango na realite na bisote ndi koloba ba royaume na ba empire yango na sepelaka na saila mingi mingi liloba ya nti Kongo. Bandeko likambo ni nyango elekaki na kati na ambwila yango toko fandela na kati na manaka ya poko ya lelo po ezali makambo moko ya motuya esika oyo na kolobela ndoyi esika na kolobela ndoyi na ngai na kolobela ndoyi vita nkumu vita nkanga oyo na kombo ya bapaya ayebaraki na kombo ya Antoine Premier na kanisi tango tobetaki masolo ya yaya kimpamvita awa kaka awa na radio lisolo tolobelaki likambo ya libandeli hein liziba ya lisolo ya kimpamvita tolobaki ete zaki etumba ya mbwila tolobaki ete okoki koyeba likambo tina etumba ya kimpamvita te soko oyebi likambo oyo elekaka na mbwila te ndenge tolobaka na manaka oyo pona ba oyo balandaka manaka wana te e bien manaka wana ezali na YouTube ezengeli kaka oke ende koluka yango kuna okokuta yango tozali na moko tochaki na français pona obalinga ba français mingi oba na difficulté ya koyeba lokota na biso koloba lokota na biso peto matisa ki mwa niveau muke na kotia lisusu manaka kaka yango moko wana na lokota na anglais na tina ete bato oyo balobaka anglais pe bako koyeba maimali kaka na mboka na biso na kanisi pe masolo ya nkumu vitakanga tokosala lolenge moko toko tia mususu na français, mususu na anglais, na oyo bozali koyoka version ya masolo yango ya lokota ya Lingala. Bande ko balandi mbote lisusu. Mbote lisusu pamba te ezali esengo ya kolobela bato oyo babunda pona mboka na biso, bato oyo soki etumba na bango ekwa kolonga mbala mususu lelo tolengaki to se retrouver la situation tozali na yango te mpe bato oyo batikeli biso exemple ya kolanda kasi bandeko na ngai loka tolobaka mikolo nyonso likambo landela yango na liziba mpo okoka koyeba okoka kososola ndenge likambo yango etambolaki tokobanda na lisolo ya nkumu vitakanga to na lisolo ya mbwila po tokolobela lokaka nkumu vitakanga te kasi tokolobela nkumu vitakanga na kati na etumba ya mbwila. Lisolo ya ambwila bandeko esengeli tozonga lisusu mwa sima muke po toka kososola yango sima muke ezali kozonga wapi ezali kozonga na ntango ya nkumu oyo atikala koyebana kaka na komwa bapaya pamba te boyebi yango malabu uta batem ya Rwanzinga Nkuvu. Bankumu na biso la tango nkato za haki na ba Zinga Nkuvu. Nkuvu Mutinu. Atumba bakomu ebele kaka. Na kaisi bakomu sotoko zo ango tango zaari kokende. Ba Sasukulu. Bakomu wana eti kobongwa na ete bakoma ki kukoma na bakombo ya Bajan.
ba Antonio, ba Bernardo, ba Lumfonso, mpona koloba ete na tango wana après baptême azinga nkuvu Portugal rencontre des civilisations sala ki ete contrôle ya mboka na biso e banaki kobunga malembe malembe na maboka bankumu. Tale sika toko fanda poto ya kososola ete etumba vitankanga na tango wana ezalika kajoro moko etumba oto aliko kuta nango lelo elindi koloba lolenge kane biso ba na Congo toko kiko rekipere bokonzi ya mboka na biso likolo mabele ya bakoko na biso peto kwa koreorganize yango na tina ete toke ndeli buso etumba nyoso ezali kotambola nzinga nzinga wana pona lobi esengeli tozonga na periode ya nkumu Bernardo oa eba ena likana kombo bapaya na kombo wa Bernardo premier pamba tena tango ya nkumu ya Bernardo premier endi koloba na mibu ba nkoto nkoto moko na bankama mitano na bankama mitano na batuku sambo na moko mpe na nkoto moko na bankama mitano na batuku sambo na sambo enji koloba 1561 kino 1566 ezali tango oyo nkumu Bernardo ya banaji ko konza bongo mabele na Congo. Na tango wana tokomona ete mboka na Congo ezalaki esebukani. Ezalaki ebukani na nini? Ezalaki ebukani na eloko tobengi traite négrière. Pamba te tolobaki yango awa. Ke na tango nzinga nkuvu yazwaka batemo wana. Mpe yazwaki yango po na ba raison stratégique po azalaki nkumu moko stratège pe diplomate. Na kada diplomatie ninga talaki bato yo baye. Alobi bato yo baye lokola bango ba uti soki wapi batambo liko na kalunga ngi ko baliko no seya tibaye awa endi koloko otozana yangote bana technicité moko otozana yangote bana technologie moko otozana yangote toko kipe kuyekula toko kipe biso ko tonga pe ba boîte ya minene biso pe lokola zana biloko ebele toko kape ko kende ko teka endi ko akota ki na relation wana pour des raisons purement stratège en tant que stratégie naye ya kolokanini kotombola école kasi stratégie naye ndenge balobaka mutu oyo abombai na matiti alekio na mayele ayeba kite degokao autaki wapi ayeba kite degokao azalaki na mission nini ayeba kite degokao azali vraiment kolokanini na kati na mabena Congo toyebi ete tango andimaki mpe akoni kotambola na ndenge ya ko portugalize mboka na ye ba mibu mibale pamba 2 ans ya pamba ye ko serialize ke non asala ki erreur stratégique makasi il fallait faire un recul mais na kosa a recul mabeza ki jesi ekoti endi koloba nini na kati na elite na bankumu ba notabilité Congo ezaki deja na ma mouvement mibale ebotami ba otokoloba ba progressiste ba walobi ete likambo eza malamu tokwa kozwa pe epa ya batu tokwa kotombola pe tokwa kosangisa pamba te boyebi mabele ya Congo ezaki Congo di antotila ntotila ingaki koloba kosangisa ba mabota nyoso ebele ebele oyo po tokwa kozonga eloko moko ya munene eloko moko ya makasi tokwa kotombola lokumu ya bakoko na biso ya etamboli na biso tokwa ba paradigme perception ya mokili selon biso kasi mabota nyoso loko ya boyebi esika bato bafandaka bayaka na bopetete bososolizaka ndenge moko te bamosusu esengelaki mwa bigongo na mutu mpo bakoka koya bamosusu esengelaki kaka boyokani tosangisi makila mpo bakoka koya alor boyeya Diego Kao na mandoki Diego Kao azalaki na yango nzinga nkuvu akanisaki ke akoki kosalela yango mpo akoka koakselere processus wana mwana na ye Lumfonso oyo ebaki na kombo Lumfonso ya yambo to nzinga mvwemba ntango ba portugais bayaki amonike etamboli lokuta ba memaki ezaki sukali mingi c'est la civilisation c'est le développement c'est l'avancement par rapport ya concept traditionaliste o ezaki rigide o ezaki makasi basé sur kinkulu sur maat c'est-à-dire l'ordre la justice et l'équité
Mais moi, je suis allé basé sur le progrès lors de la justice. Bon, et ça, c'est pas tellement grave. Alors, quand il y a un progressiste, et ça qui est mis, il y a un jeune. Il y a une idée à Sika. Il y a une mécanique à Sika. Tandis que quand il y a un conservateur, et ça qui est bah vieux oh bah zali koloba to kenge la bokoko to batte la bokoko na bah jeune père mususu boye bah que conflit après liwa zingangu parce que akadi ko résoudre difficulté oyo bah memela qui était pas maté ko kanga ma royaume Congo ezaki basé sur bah facteur rebelle ezaki bah facteur mususu ya ko sangisa makila bah facteur mususu ya ko boko bala na kati na libota mususu pona kobenda bango pembeni enje ko ba nkumu esenga za na basi ebele mposo ki libota o mususu akei ko bala kuna bango bakonyi ba bokilo mbala moko bakoti menzinga nkuvu tangu waye na religion na epito de gokao religion chrétienne esa ko ba mwasi moko mobali moko nkumu ifaki abo ya basi mususu ko bo ya basi mususu ko zongisa bango na mabota bango na mabota bango ezaki lokola ko finga libota wana mbala moko libota wana akokabwana libota wana akosenga autodétermination na ye enji ko ba royaume ntikongo ekotaki na difficulté ya ko garder n'est-ce pas unité na yango mais lumfonso oyo to Alphonse Ier to nkumu nzinga mvwemba oyo ye azaki progressiste mpe akendaki kofanda na kati na mboka na Sundi banomaki comme gouverneur ya province ya Sundi ye azalaki amemi ba portugais na ye nyonso alobi te lokola bozo kolinga bango te lokola bolobi o te bango makambo nango eza mabe bopesa ngai ngai na bato nanga ba portugais tokende kuna tokoderange motu te bakei kuna babandi principe ya christianisation ya kofungola ba classe ainsi de suite. Na liwa precipité ya nkumu zinga nkufu ningetolobaka awa likambo ya succession se posaki lokola na kati na tradition Congo succession zalaki élective élection bandi lelo te bandeko kasi lolenge ya kosala élection ekeseni na kati na royaume Congo ezalaki genre ya succession oyo ba notabilité o bazali ko représenter mabota na mabota toko chango ilo peut-être bon bien ba parlementaire ya parlementaire timo ba representer kama bumu na bango na mapoche na bango mais bazai ko representer libota na ngai tozana moko ya biso nkumu na biso o bazai ko representer ayebi lignage na biso ye bongo bazali ko leso na kati na kurwa ya bango ne ba ko sangana ba ko tana na kati na libota ya nkumu endi koloba libota oyo nkumu auteli libota oyo nkumu asalite kasi oyo nkumu auteli po bokonzi ezali ya libota ya bankumu kasi bokonzi ezali ya nkumu te na kati na libota ya bankumu na katikati ya bana nkasi na yenyoso bakotala oyo azana lipikiliki bakotala oyo ayebi tradition malamu bakotala oyo azana bolingo ya mboka bakotala oyo azana bokasite yende bakopona po akoma nkumu na tango bafandaki bamponi bongo nzinga mpanzu mpo yende akoka kokoba na musala oyo nzinga nkufu atikaki po nzinga nkufu atikaki liloba te po nkumu pe liboso akoka kozonga na mokili ya bankulu esengelaki ye pe akoka kopesa likanisi ne na likambo wana atala oyebi bo nga na mwe na libota na ngai enfant noir nde namoni aza na lipikiliki soki nga nakei na propose ako impose te alobi na propose kasi nkumu atikaliki ko propose ni zinga mvwemba ni zinga mpanzu pe liwa ya nkumu ntango esalaki mwasi ya nkumu zinga nkufu nde tolobaki abombaki liwa ya nkumu mpe atindaki bamemisango bamemela zinga mvwemba tolumfoso ndenge ayebanaki mingi na sango ya liwa na ye oyo ye azwaki bongo arme mobimba Congo oyo ezalaki na kati na province ya Sundi po tolobaki province ya Sundi ezalaki lokola bastion militaire ya royaume Congo azwi arme Congo na baportugais alobi ntango yango oyo nazali kokende kozwa bokonzi mpe ntango akomaki na liboso ya mbaza Congo akuti ete basi baponi mokonzi mosusu zinga mvwemba tolobaki awa ezinga mpanzu kitima yango ebimisaka bitumba oyo tobengaki la bataille de mbanza Congo. Na bataille de Mbanza Congo, armée ya Congo. Na armée ya Congo ba bundi. Armée ya Congo eza na zinga mvwemba na armée ya Congo eza na zinga mpanzu
babundi kasi armée ya Congo azinga mvamba elonga ki etumba wana petoloba ki ete na tango etumba bandi kolonga ma ba portugais basala kilini ba beti ba kanon na bango pe ba gandi Congo a Santiago po ya koloba Saint Jean-Jacques de Compostelo nde ayaki ko longisa bango ba monaki ba char ya de feu nde te ora na Bible e kitaki na likolo ezali ko ya ale na ba angelou bazali ko bunda ale royaume Congo ba parati mbango Arme Congo ba parati mbango. Enji ko bazinga mvwe ba koti par imposture na pouvoir. Le ko la kota ki par imposture, pouvoir Congo est komi fragile. Nde sika to komi na likambo ya Bernard Ier. Bernard Ier o a remplacé ki Alphonse II. Tango ya komi a kuti deja royaume Congo très fragilisé. A ezali ko luka bawe baza ko bendana bawe bazali ko bendana traite de gruyère ba portugais ba ki nango pamba te. Moto moindo akoma ki monnaie d'échange. Moto moindo aki le bien le plus valeureux, aleka ki or na valeur. Il va dire ko kanga bango kende ko teka bango na Amérique. Le corps royaume aki ya ko mwangana, enji ko loba même les anciens soldats ya royaume Congo, ba ko dire ko utiliser bango comme mercenaires. Et pas ba portugais, mpona ko teka bato moindo. Enji ko loba ba razier comme ko salema. Ya makasi Nzinga Bernardo Ier azaki na difficulté à ko rassembler royaume naye pe to komo na ete ye moko akene ko kufa na kati na bitumba na ba yaka pe na ba o bazali ko constituer royaume ya Anziko to ba yanzi na kati na bitumba wana nde sika ye Bernardo akufi metango Bernardo akufi ba ke iko pona nkumu susu na kombo ya Henri Ier. Henri Ier bazui ye azui bokonzi na 1566 mpe ayeko kufa na 1567 enji ko lobatango Henri Ier azui bokonzi akuti royaume oyo ezali ya kopanzana mpe tango azui bokonzi mbala moko nkumu ya mbamba ye aboyi ko reconnaître bokonzi wana Aboyi korekoyete pe atelemeli yango alobi bokonzi oyo tozali komona clarité origine ya muto oyo tozali ko comprendre yango malamu te tokoki kotika ete asala bokonzi tale sika ya bandi bitumba makasi ebundi entre nkumu ya mbamba na Henri Ier kasi Henri Ier tango bazali ko bunda pembeni ya nini ya mai na kwanza Ye akomi ko perdre bitumba komi na suka na ye. Heureusement pour na ye, aye ko zwa soutien ya ba notabilité moko Congo. O bazali ko uta na province otokolo ba yo na province orientale ya Congo to Kimlaza. Na province ya Kimlaza zali province zali ko zwa partie nord orientale ezui ba teke pe eleki au-delà. Mais kasi ba nkomo mi balo ba di ko chele maboko. Bango so to landi bokitani na bango ba uti vraiment na mokongo ya nkumu nzinga nkuvu na ya nkumu nzinga mvwemba na bo mama na bango ezaki nani ezaki nkumu nimi lukeni ya nzenze ya tumba na nkanga lukeni ya nzenze ya ntumba Nimi lukeni ya nzenze ya ntumba na nkanga ya nimi ya nzenze ya ntumba bango nde baki bongo kocha maboko na nkumu Henri Ier bango bazaki bongo bandeko ba frère alors tango bache maboko na sima etumba balongi nkumu ya mbata ya mbamba Nkumu Henri Ier asepeli mingi pe akamati apesi bango bongo na ndenge ya matondo recompense apesi bango ba province ofrenye bako ko diriger lokola tokotya na terme lelo ba gouverneur ezaki province ya mbamba apesi yango na nkumu nimi lwa lukeni ya nzenze ya ntumba akamati province ya Kiova to canton niko ba kama province ya muke province 7 sous région c'est toi na termalelo pour toi comprendre ya Kiova apesi yango epa ya nkanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba kasi na kopesa ni bango kala mingi te ya afandi ya moni influence militaire bazalaki na yango
Mpe lokola tolobi ezali bato bauti na extrémité nord-est. Yoreo mukongo enjiko ba proche ya bateke, proche ya banzi ko bayanzi ainsi de suite bazaki batu moko de carure, bazaki minene mbinga makasi d'influence. Et komi ko bangi sa nkomo Henri. Alingi a formaté assassinat. Na koluka formaté assassinat tala esika Nkumu nimi ya lukeni ya nzenze ya ntumba. Na kanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba. Bango bako ya bongo kubunda na Henri pe kolongo la na kati na bokonzi. Tango bako longo ya na kati na bokonzi. Ba ndeko mi bale bako yoka na ete. Nimi ya lukeni ya nzenze ya ntumba. Ako akozwa bongo kiti na mbanza Kongo. Na kombo ya Alvar 4. Azui kiti na bokozi na kombo ya Alvaro ya Ninei na mobu nkoto moko na bankama motoba ya tukumisato na motoba. Eni koloba 636. Mpe bokozi na ye, afandi na kiti na bokozi na, kola, na kotambo la mibu mitano. Eni koloba 5 ans de pouvoir. Après 5 ans de pouvoir, le 21 janvier 1641, Nkumu nimi ya lukeni ya nzeze ya ntumba, ae kukufa, kasi liwa na ye zalaki clarité, ba circonstance e ye banakite, soke zalaki assassina, soke zalaki ndengeni. Mpetango akufi, sango ye komeli ndeko na ye, nkanga ya lukeni ya nzeze ya ntumba, yesi koyo ayeko zo arme pamba te mbamba pe ezalaki bastion militaire loko la sundi. Azui arme mpe akiti na mbanza Kongo. Tanga komi na mbanza Kongo, asengi ete bako kako pesa ye kiti ya bokozi ya yaya na epe ako ako koba na yango. Pamba te, nenge tolobaki, bango nyoso bazalaki na ngambu ya bo mama. Enji koloba, nzenze, nimi ya lukeni ya nzenze ya ntumba, nankanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba, bango nyoso na bomama na bango, bazalaki bana ya lukeni. Lukeni azalaki mwana ya nzenze. Nzenze azalaki mwana ya ana ntumba, mwana ya ana ntumba ya azalaki mwana ya misatu ya Nkumu Nzinga Mvwemba to Lumfonsu ya Liboso. Donc tu dois aller dans la bo mama vraiment bango bazali na kokita na mokongo ya Nzinga Mvwemba kasi na ngamba bo tata bauti mwa likolo e eloko wana tokomona na kati na lisolete e kozana mwa désavantage na bango pamba te bako banda tango mususu kozwa bango lokola vraiment vraiment ba oyo bazali ba imboka te tale sika ye tango akomi na kati na mboka ya zi, ya mbanza Kongo oye isi zoki ya kombo ya San Salvador kobanda tango ya Nzinga Mvwemba. Tango ya akomi na mboka wana na 1661 na 1660 na 1641 bolimbi si mpe asengete akwa kozwa kiti na kotala mapinga oya zaki na yango bato ya mayele ba notable ba fani ba lobi ete, li kambute. Toko pesa yo kiti. Kasi lokola yo zali, oyo, auti nanda kute, mpo bokozi, e zalaki na libota na binote, biyo bo nye bokoti bo libota asika ba kimlaza na kati na bokozi. Na tangwe zali ya bangote, toko pesa yo ndingisa ya kopona, bato oyo bako zana kati na konsey, to ba fonksioner, ba sali, to ba toko ba toko pesa yo a nini gouvernement te okonome ba ministre te ah voilà to toko cha na tere malelo okonome ba ministre te likambute Nkumu nkanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba aye kokota na kiti na bokonzi na 1641 na kombo ya Gracia ya mibale. Grâce à mi balet tango ya koti ye azalaki bongo grand diplomate na ngamo ya diplomatie ayebaki kosolola
Mbe ayeba ki ko sangisa mboka na ye. Ayebi ke force de frappe militaire ezala ki pa ya ba portugais, ezala ki migi migi pa ya ba hollandais. Mpo bango ba ina mandoki. Ba koko so ba ibaki mandoki te, ba ibaki kaka makonga, ba ibaki kaka ba flèche. Alors, force militaire, force ya ba kano, poudre a kano, ezaki loko moko koma ki mwa important makasi natina ya ko sangisa to ya ko dominer ba oyo mususu ba ko linga ba ko kabwana po to ebiza na tango wana royaume du congo si kabwani to lobaki na 1600 na 1551 c'est na 1537 kumungola kilonje to ngola ya nene abenanaka na ye na manza congo mpe akendaka ko sala o babenga royaume ya ngola par support ya ba portugais parce que ba ki na politique ya divisé pour mieux régner. Bon, après yeto ba ki le sousou était bankou musu ba bendana ki na se pour na ko sala opposition face à la pénétration portugaise ou ba ko benga balunda. Balunda baza na se. To ye ba ki pe le sousou ke na balunda na tango ki binda ilunga. O azala ki chasseur luba aki ko bala la reine Rouge et ça la été bande ko na emi balé o ba fandaki pona ko yekola technique militaire zaki na kibinda ilunga na simana yango bango ba mataki mwa likolo moko aki ko sala o to bengaki royaume ya Kasangi ba kasa kasa ba to ba ebi ko bunda pe mutu so aki ko simba royaume ya ba imbangala bande ko bango bazala ki suka na likambo etali mapinga. C'était des guerriers redoutables et redoutés oyo bato nyoso mandaji ko banga to lebela ki ba yaka pe bazaki ki ba grand guerrier pambate bango bazaki ki armée d'élite na ba teke. Alors ba imbangala basali ar, royaume des imbangala oyo bazali ko jouer rôle ya mercenariat de temps à autre et nikoloba pona ko zwa mandoki ba ko attaquer ba mabota oyo ezali faible ba kozwa bato ba okende ko changer bango na ba portugais na ntenge ya mandoki mpo na likambo ya kolinga ko fandisa bokonzi ba oyo ba ko sepela te ba oyo ba ko s'opposer to ba oyo ba ko zwa option mususu la loi ya force e ko kota na kati na royaume Congo endi koloba mboka e mwangani pap na tina nini pa mate virus Norton akota ki na kombo ya Degokao na système ya pouvoir po Degoka ya ki ye mon côté bandeko Degoka ya ki na armée mubimba to le belan ka makambo wana mukolo mususu. Alors to monati ke ba imbangala ba sali armée organisation na bango politique to moni Kasangi ebimi to moni Matamba ebimi to moni susu ba ndongo ba bimi na ka donc yiko loba na tango wana toza na tango ya nkanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba royaume Congo ezake se mwanga di bandeko ezaki kosenga eko akozonga kasi likanisi moko ezalaki utatango ya kala ezali koloba Congo azali libanga moko akoki kopanzana te bandeko kanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba nena loba ki ezaki grand diplomate na kati na diplomatie na ye a bendi ba Néerlandais pembeni ba Hollandais. Bandeko to mekan ko beta mwa setali ka ba Hollandais. Boyebi ke tango to lobaka na traité ya Tor de Silas. Na 1454. Pape Vincent IV akamata ki mokili akabola na beten mibale. Moko apesi na ba portugais, muso apesi yango na ba espagnol. Mpe alobi bokende. Bokende ko conquérir ba mabelenyo so boko kuta. Bo évangéliser bango. Baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Oya ko mega oboya. Betaye, boma, yiba biloko na ye nyonso. Oza permis. Et ali soumouté. Alors, to lobati ke, ba puissance émergente loko la, ba Pays-Bas, Netherlands. Loko la bango bazali na mboka moko o ezali pleine na pleine. Ezo na niveau moko eza presque na se ya mai. Endi ko mupepeza makasi bandeko. Mupepe ba twa na pei baba yebi. Mupepeza makasi. Na tango wana ba ye ko découvrir
énergie éolienne, énergie à mon pépé. Il dit qu'on va mouler en vent. Bah, il a découvert mouler en vent. Et mouler en vent est comme le coup à toko ba centrale nucléaire les lo. Bah, tu vas dans mon pépé belé. Bah, cause en bas, bah mouler en vent est belé. Mouler en vent, il dit qu'on va beaucoup dire au kangana pouli wana botier si. Si on a 4 la bino ma baye na nengi ya tembe ni koloba, pays ba Hollande a mati, a komi pe puissance na niveau ya navigation. A komi kosa la ba bateau. Ba bateau e belé, ba bateau de haute mer, po basa na mpepe belé, ba zali ko bako ko tourne, ba moule avant, e ko kata ba si na bango, e ko kata ba manzete, po na kosa la, ba bateau. Alors bango pe ba lobiete, likambo yo ya mabele o toyoki kuna. Il paraît ba mabele wana toyoki ya Congo wana eza trop riche. Mais cette richesse appartient à tout le monde. Rabiso tozana ngote on doit aller piller. Ah eza normal. Notabilité à poto eza ki évalué en fonction ya ba richesse or diamant bazaki nango. Alors kuna toyoki ke diamant ezebele. Mais comment est-ce que tu continues la carte Portugal? Oh, c'est normal. Portugal, en Espagne, si tu as pillé, si tu as un grand frère, Nabino, Vatican. Et ça, c'est la Angleterre, peut être un peu de temps, et puissance. Mais si tu as un peu de temps, tu as pays scandinave, tu as un Viking, tu as un Viking. Depuis tant que tu as un peu de déjà expert dans ma belle. Et plutôt, dans la carte et dans la maille. Parce que kende, nenge to fandaka, moi parenthèse, hein. Ma solo est singa moi parenthèse bandeko. Parce que ça nenge to fandika bo ngande ko dia na solo futu, ndeko afanoara, ndeko de sompera. To dit mon cher, tout salte msala ni faut que des vacances. Vacances na bango za ki ndenge nini? Ba ko zo ba bato na bango. Ba zui ba libundeli ba tie na kati. Ale bango na zoke ndeko la maye. Mboka wa mundi la mini Angleterre. Ba okote la kota likolo wana. Ba badi bango bituma. Po ba vike wana ba zaka tala. Ba skandinavu. Ba zaka ba mbinga mibale. Ba mbinga kwa zaka nate. Tala ba okote. Ba kobeta. Ba koboma. Ba koviole. Donk ba kosala ba krimi ya kwa zaka nate. Ano wana soki ba zongi. Ba kosa siko mitu ya ba victime na bango nyoso. Ba tunyoso wa boi ba kati mitu na bango. Ba komeme na basi na bango. Ba bi ato kendaki vakasa malamu. To sepeli, to bomi batu. To pasoni bango michopo. To bomi, to sepeli, to liye ba mususu. Tala to yoko zonga vakasa malamu. E bongo vakasa prochaine to kende wapi yo. Vakasa prochaine. Habiso to mouni kaka. Ya turu to kende na France. Donc bango ba zakinde wana. Un peuple extrêmement barbare. Extrêmement violent. Extrêmement okoti kondimate. Ni vous tout la violence ya barbarie bazaki na yango ezali libanda ya conception normale ya mutu. Mais bango pe le bien aimé Congo wana mais toza ko yoka li solo biso pe. Mais le ko na tango wana Europe ezalaki christianisé. Ezalaki presque le royaume du Christ sur la terre. Le pape avait tellement de pouvoir que azalaki vicarius Filidea, vicaire, la voix autorisée de Dieu sur la terre. Donc, il y a ce qu'il y a à l'obi. Il y a un moteur qui est contredit la moisalité. Donc, il y a un moteur qui est solution. Tango kaka, Martin Luther, a traduit la Bible en allemand, peut abandonner la révolution, la réforme, la protestant, il va profiter. Dans le pays, il y a Jean Calvin. Mais Calvin, tout le monde peut danser. Ça, la paix à yo. Pourtant, on sali mouvement na yo. On dit qu'on a parti la tango na lobi te. Pape kakatende azali, voie autorisée en Nzambe. On peut Bible ya zako si, mais zaki pe na ba erera mona kite. Donc, voie autorisée en Nzambe, et zaka ka yete komi biso. Ba anglais pe a lobi, atote ka la sima, nenge nini, anglais anglikane pe e botami. A ce moment là, pouvoir est komi décentralisé, zali kaka Rome te. Rome a godi kaka te, ko impose dicta na ye en termes ya colonisation pe ya pillage ya mokili. Spécialement en Afrique. Tout le monde qui est hollandais, bah, il s'est retrouvé dans le Congo. Et tant qu'il s'est retrouvé dans le Congo, bah, hollandais, bah, komi, koloukape, ya bango, portion. Mais tant qu'il bah, portugais, bah, si, bah, kangi, por ya Luanda. Por moko mounene. Tout le monde qui est bah, por mike, bah, por ya Mbulambemba, bah, por ya Mpindi, ainsi de suite, bah, hollandais, bah, zana, ko manevre malamute. Alors, zinga, nkanga le lukeni, akanisi eloko mwa lubi non la meilleure façon mpo to ke to ka ko na ko
reconquérir mboka nanga na sala alliance na ba portugais na ba hollandais to attaquer ba portugais ba sala alliance na ba hollandais ba attaquer ba portugais na Luanda na Tembe kanga ba portugais tout la bango makofi ba portugais armée congo kanga ki mususu alobi to sa na bango ni bon to tekele bino ba hollandais ba kamati ba portugais ba teke bango pa ba hollandais. Aïe, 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 tu l'as dit, ça, tu vas dire. Alors, Natango wana, ba portugais, moussouso, ba lagi, ya basi, ba koti na kati, na mboka, na kati na Congo, ba nkumu, nkanga, ya lukeni, ya nzenze, ya ntumba, aïe, ba olande, ali, bon, lukato, si to longwe, li, deja, moutou, na bango, ezalaki, pour la Luanda, bo permettre ngai na kende ko attaquer ba mususu basi ba koti na moni baza ko influencer Dongo na moni bazali ko influencer Kasanji na moni bazali ko manipuler ba Imbangala na ko akosisa na bango ba olande ba lobite poni ba lobite bande pamba te nkumu nkanga ya lukeni ya ntumba oyo azalaki chrétien catholique ya congrégation ya ba formé par ba jésuite pe membre ya fraternité ya Saint Ignace de Loyola amona ki lokola ke ba protestant ba ya Jean Calvin bazala ki vraiment na mokonzi ya likolo te lokola ba catholique bazaki na pape un chef politique pe spirituel makasi alors amona ki influence na bango ezaki muke et puis ezaki moyen ya ko continuer ko manipuler bango parce que azali koli à gauche koli à droite keba na kulia de deux côtés kuria kuwiri tulobaka na Swahili kuria kuwiri oza kulia na côté oza kulia na droite keba okoya okoya kozika oya kuvimba libumu po okoyeba te eloko nini ovimisa kio libumu yo liaki na gauche yo liaki na droite alors nkumu nkanga ya lukeni ya ntumba tango asenge ba portugais e ba néerlandais force po ba assistant ba portugais bango ba boy ba lobi te me yo za catholique oboyi koko ma calviniste oboye ke biso to mema ba nini ba prédicateur calviniste na kati na mboka na yo o le sepelika otika la catholique biso pe to ko sepela to tika biso kaka na kati na pori ya Luanda esika po eza pori munene to ko banda ko somba ka batu to tye ko teka to somi batu to tye ko teka to zwi ba ore ba cuivre ba nini to tye ko teka ba matériaux ya mu Congo ezaki na cuivre ebele, ezaki na fer ebele, mpe ezaki lisusu na monnaie locale oyo bande kozango na kati na rivière ya Ndamba oyo ezaki nzimbu eyo bakoki. Alors esalaki ete kala mingi te ba portugais oyo batikaki na kati kote ya ba Dongo, kote ya ba Imbangala, kote ya Matamba na ba portugais wazaki na Sao Tome na arme mususu ya Portugal e utaki na portugais na ba negreros oyo ba portugais ba kenaki kozo na Brésil ba ye kozonga pe ba ye ko atake Luanda pe ba zui yango en ciseaux parce que attaque eza ko uta na kati de l'intérieur du continent pe attaque ezali ko uta na na océan côté ya la mer de l'Éthiopie ne wande ko bien on a ngakala o dozako bino ba hollandais ba kati ko résister te ba hollandais ba ki battu tango ba hollandais bitumbe bandi bango ba sengi ete ba ko kozwa appui ya nkumu ya soyo oyo alobi te biso pe to kosalisa bino te po to yebisaki bino boyokaki te alors bo bunda bo sila nanu tango bo kosilana ba kokoma faible to kosilana bango mais kozala ke na kati na bitumbo ezaki makasi ba portugais ba komi kozwa batu de force na kati na royaume ya Dongo pe ba mema wango na kati na bitumba na Luanda. Oye kosala ke nkumu ya Dongo na tango wana la reine Nzinga. Reine Nzinga epesi ye kanda mpe akoti na guerre na ba portugais. Ba msusu na posa liko ya tokolobela mutu pe munene. Nkumu ya mwasi munene na kombo ya reine Nzinga de Matamba. Oyo tokomona pe ye ndenge ya bundaki pe kaka na ndenge ya koluka ko reconquérir mboka na biso. Alors eko sala ete ba portugais ba eko reprendre mboka na Luanda. Tango ba reprendre mboka na Luanda, Luanda te Luanda
na bitumba 1646 na tango wana bango bazaki obligé bongo bakoka ko signer ba traité ya sika na nkumu kanga lukeni parce que ba portugais ba yeko zonga lisusu très fort na kati na région wana. Alors kanga lukeni en tant que grand diplomate ayokani na ba portugais oyo bango ba sengiye ete akwa kopesa bango ba mini d'or ba mini nyonso zaki na mboka na ye endiko loba region ya Mbuila ba pesa bango mai ya Ndamba ba pesa bango region ya Mbuila pe kote ba cuivre nyonso e ba cuivre na ba fer ezali ko, ko mabende bimaka ba pesa ba portugais ba pesa bango droit ya ko circuler librement na kati na royaume Congo mobimba te ba biloko nyonso ba kobanda kozwa ekoka kozwa mpaku te ezala taxe te eloko wana ezaki makasi kasi nkumu nkanga ya lukeni ya ntumba ozaki na difficulté azaki ka obligé akoka ko cede na chantage wana mais a sili saki a concrétiser ki signature te. En tant que grand stratège, chaque fois que vous avez signé, vous avez toujours comme ma raison. La raison est que vous avez créé un trouble intérieur. Tant que vous avez signé, vous avez dit que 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 vous missionnaire capucin. Ou en Italie, pe na Espagne. Le corps a conseillé na ye. Après tango mouke na 1652, a kangi bango lisu sa lobi non, mato na moni baza la kopo, bali balingi babo manga. A ye kisusu ko kanga, yaya moko, mama moko oyo ko mone etikali ko ye banakaka, na kombo ya bapaya, na kombo ya Leonora Dona. Dona sa de la grande dame, Leonora. Ozaki écouter père Azaraki anti portugalisation ya royaume Congo. Et le quoi ne sali que e créer mécontentement intérieur ya bato. Alors nkumu na ko profiter na ko lembisaka ko repousser n'est-ce pas allégeance na ye et ko ça la été na 1652 ba ndekomi balé ya nkomu Pierre ya mi balé na sina koloka no kombo na ekala mingite bango pe na kobanda utamboka ya sundi tant que banota bité ya sundi babandi pe rébellion oyo ye faki akende kobunda ako ako maté yango na 1660 nyoso wana bandeko sala ke ezali ko retardé jusqu'à ce que nkomu aye ko kufa na 1660 tango ya kufi na 1660 atiki situation ya mboka kaka ndenge wana ndiko loba mboka esi etekami mpo atiki richesse économique atiki n'est-ce pas intégrité territoriale ba portugais ba na droit ko circuler partout ba na ba ko futa mpa kute ba komi ko contrôler mbongo ba komi ko retirer nzimbu pe ba lingi ba remplacer ango na ba koki oza ko uta na Brésil pour nini bandeko. Parce que du point de vue économique, nous allons contrôler le système de finances. Il y a un bon cas, nous allons contrôler la direction. Nous allons contrôler la bandeko. Et la situation, où il y a un cas, la situation, nous allons vivre l'élo dans le bon cannabis, dans le contrôle de la multinationale, et ça différent. Et nous allons histoire ça qu'on s'est répété, bandeko. Et nous allons dire, nous allons dire, kasi bosoto mela mama ito lo bali kambo pouf tozali ko kayena bitumba na Mbuila bitumba moyene mesenge to ka ko bale terrain na kasi mamso emission toza la mi bale misatu kanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba yene sikoyo ayaki kobota mwana na kombo ya vita nkanga Antoine premier tango nkanga ya lukeni Yanzenze, yantumba akufaki na 1660, mwana na ye, vita nkanga, ae bongo komata na kiti, na bokonzi,
na kati na mboka na na mbanza Kongo na mubu ya 1661. Bandeko makamboyo toko kabongo ko fande la kaka ba date pambate kasi toko ako comprendre porte ya likambo oyo nenge makambo tozaina yango ezali bongo ko bongo mate na koluka susu ko zonga na ngamo na technique e pa imbuta na biso kile kwa kutami so oki kolokela biso mwa nzembo moko ya bandeko na biso ba Kongo pole tozali kolobela mingi mingi makambo etali voyage mu Kongo. Alors soka ko kozela biso mwa nzembo moko ko sala biso sengo mingi mais na moni lokola aza ko sala nga signe ke kuna aza ina mwa difficulté ya kozwa mwa nzembo na ngambo wana machine to yebika na début ya émission to zake na mwa difficulté. Alors to kozluka aluka biso nzembo moko ya bayaka to ya bandeko na biso bakusu ona bosa ki pe ko mentionner ke na tango wana kaka bande ko na biso bakusu pe ba benanaki na kati na mboka ya Royal Mukongo. Alors to luka ko kande moko ya bande ko na biso bakusu bango balobi bango baza bakusu e bakusu te basuku wali misinga bango balobi baza basuku basuku ya msani ni ya kusuku la mukili. Ah matondo mingi mutala biso kile ko kula tekniki so ko chela biso nzema. Matondo, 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 mingi mbuta na biso kile koko na technique ya solo bandeko bozali bongo kolanda 3xW radio li solo na kati na manaka na biso makinu kwa baleke luyalo kwa bambuta oyo tozali komemela bino na kati na pokwa lelo lelo mokolo ya 10
ya tuku mibale na minei ya sanze ya libwa ya bankoto mibale na zomi na mitano ni koloba le 24 septembre 2015 matondo mingi tozali bongo na ngonga ya tuku mibale na mikuke zomi na libwa Enjiko babo zaidi kwa ndabiso en direct pe tozali kobeta lisolo ya la bataille d'Ambouila o esengela kina ntoko akosala introduction longue introduction bandeko po esengela to akoyeba likambo esike uti po to kokoma bongo na esika tokolobela likambo yango likambo kitoko tokoma kina esika nini tokoma kibongo na esika oyo nkumu nkanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba Esika ya ikokufa na 1660 ndi koloba na mobu ya nkoto moko na bankama motoba ya tuku motoba. Ya ikokufa mpe mwana na ye na kombo ya Vita Nkanga Antoine Premier to Antonio Aiko Swabokozi na mobu ya 1661. Bandeko Tango wana ezali periode moko crucial po esengai to akoyeba eta nini nkumu Vita Nkanga akutaki bongo ndoyi. Aya yateka kikimia bankule kwa kozale pae na ye esika ye azali. Neta nini ye akutaki mboka na Congo mpe etumbane zakide. Enji koloba akutaki mboka na Congo esie mwangane. Bandeko po leo toyoka kaibele. Tango batubili bazali kosala commentaire sur loba ya nkumu Vita Nkanga esika ya lobi Congo tadika baso banzinga otokoma na suka batu bazali kotuna mabinde mpe Vita Nkanga tango nkumu Vita Nkanga lobaki Congo tadika baso banzinga zali koloba royo mu Congo ne mandeko he kozanga koyeba yuwa mobimba ne bomoni malamu ndenge nazali ko sala manaka awa ndenge tozali kolakisa bino ete na tango nkumu Vita Nkanga Antonio Mataki na kiti na bokozi Congo ezaki deja ebandi ko mwangana to e mwangana ndi ko loba Congo o ya zaliki ko kontrole mbanza Congo zaliki ko kontrole royaume ya Angola to babenga ki Angola ya Angola dianene elungwa na ngokala matamba ebotama na yango dongo ebotama na yango bayimba ngala kasanji ebotama na yango ndi ko loba Tango ya zali kolobela iloba wana ozali wa bakulu ba kulu batikala azaji kolobela royaume Congo kakate mendenge na lobaka na tango manaka ya kuku ya kimpavita azali kolobela Congo di antotila le plan civilizationnel ya bakoko na biso ya kosangisa biso nyoso na kati na confederation munene soto kozwa terme minene lo oyo esalaki ke bato nyoso bakwa ko sangana potu kwa kozongisa Bo nkumu towa kozongisa lokumu ya mabele na ya ekipata. Alors wale zaji kaka mwa koreksyo muke. Oye topesa kana bande kwe bele. O batunaka likamboyo. Le gens ki yem toujou s'approprier na makambo bataliko koko wako sosola ya ngote. Pona ko diabolize to ebike. Bien sûr République démocratique du Congo. Ezali œuvre coloniale. Me to eliji korobate ke plan ya civilisation. Oye bandaki na Congo di Mpangala, eye kozwa Congo di Mlaza, eye kozwa ti kosangisa mabota nyoso. Oye bandaki na nimi ya Lou Kenya, l'étranger. Ah, matata bandeko. Esali ete, ekoka, kozongisa biso na kati na manaka ya pokwa lelo. Tolobike, nkumu Vita Nkanga. Ye aye kozwa bokonzi na kati na context oyo akuti ete ba accord ezake si signeme otoko benga ba accord colonio so toko benga onewana ba accord colonio to ba accord de vassalité oyo tata na ye na komo ya nkumu nkanga ya lukeni ya nzenze ya ntumba na kombo ya gracia 2 asinya kibongo na ba portugais na tango ba récupéraki ville ya Luanda. Alors akuta ina difficulté pendant période ya gestion na ye estika tali ko luka ete ba accord wana ezala respecté te pambate du point de vue économique to lobaki awa région ya Mbuila
ezaki na importance monene. À part seulement ba mini affaire ezaki kuna otebi ke faire ezaki élément moko monene na kati na vie économique ya mti Congo to royaume Congo pamba te ezaki ko permettre na bakoko na biso balamba kama bende pe basala ka bansengo to ba Congo o ezaki ko sala ke bilanga boko ki ko le en tant qu'un peuple sédentaire ezaki sédentarisé ezaki ko vivre de l'agriculture et de l'élevage et si ka ya agriculture ezaki ya motuya pour ezali komema biloko nyoso oyo batu basalelaka bilamba biloko akolia bambetu banini nyoso ezali kouta na ba produits vivriers nyoso ezali kouta na ba produits liés soit à l'agriculture soit à la forêt pour il faut kata banzete il faut que ça ba passe la koni voilà ici ka région wana pour moi économique le quoi to batoyo kwa neko yo kana pewa mobutu katanga yetu Chaba yetu, poumon économique du Zaïre. Et il faut que tu katan. Bouébi, que la même politique. De diviser pour mieux régner, exactement, tu as toujours de la même façon. Ouais, Zaïre, pour n'a pas de makoutou. Matoui. Y'a bande de biso oyo. Mingi, mingi, bazan na katina illusion de rêve. Que il suffit kaka, les soi-disant ba Congo, entre guillemets, ba bendana, ba sa la état. Ce qui est bas Congo, ce qui est de Congo central, ce qui nini. En ce moment-là, bah, on s'amala, mais bah, bon, il y a des conflits intérieurs. N'engue na la kisi awa, et en attendant au Congo, il y avait toujours des conflits. Parce que si kaba tu basalaka, bah, conflit est zangakate, et bah, conflit au n'engue totangi, et ça mortel, pénètre au moins un conflit en bouilla, et ça mortel, parce que ils acquis un conflit Congo, mais instrumentalisé. Profondément par ba portugais ou ba qui na ba ambition économique ba ambition de prédation na ba ambition de finance devant un leader éclairé vitankanga zaki nkumu oyo azaki très éclairé azaki imposant du point de vue structure ya nzoto naye azaki mbinga atasuka telemi na kati na mapinga Mutu nyoso ya koleka kotala wibi vitankanga ye wana. Mpo azalaki vraiment bitumba ya sika. Bitumba ya kokanga ekolo. Liloba ekokanga ekolo. Eko sangisa. Sete un rassembleur. E ba portugais, bazalaki kobanga vitankanga parce que ba portugais ba formé en tant que moine na bango jésuite. Azaki formé par ba jésuite. Azaki formé par azaki na membre ya fraternité à Saint-Jean de Loyola. Mais ba jésuite ba zabana. Tobi ke ba jésuite ezali ordre militaire. O esalamaki par Rome, azaki contrôlé par Rome pour la conquête mondiale. Donc c'était des soldats en soutane. Et puis, bah, jésuites, ils allaient ordre, ils allaient lier la finance. Parce que, bon, comment on a été, ce que nous avons eu de la croisade, ou comment on a été, bah, chevalier du temple, bah, templier, ou bah, kenaki ko bunda, na kati na mboka na Jérusalem, mais, ou bah, kenaki ko yeku la makambwe belé, en termes de gestion des finances, pe ko sa la ba alliance na ba musulman, ou bah, zaki kuna, na terme ya ko piller, bah, ressources nyoso spirituelles, Tango bazonga ki na kati na mboka na Europe bazaki incontrôlé bazaki difficilement contrôlable par France par ba monarchie nyoso par Vatican aussi et salati ke bazaki n'est-ce pas déclaré comme étant hérésique pe ba bomaki ebele ba musuba kimaki na Angleterre oyo ba geko sala loge Écosse pe ba se dissimuler na kati na ba ordre oyo ezali pratiquement deuxième phase ya évolution ya ta ordre maçonnique. Mais tout le monde est sous que Vatican a créé qui l'ordre ya ba chevalier de Saint Jean-Baptiste de Saint Jean-Baptiste de Jérusalem. Et tout comme on a été na kati na ba ordre ya salaki ba ordre ya ba chevalier à Saint Ignace ya ba jésuite ou ba salaki émanation à Saint Ignace de Loyola. Parce qu'il joue un rôle monnaie na kati na conquête ya pouvoir au sujet à Rome parce que bazaki ba oyo bazaki ancré dans le mysticisme atalelo tokoyo ba été na ba communauté nyonso
na ba fraternité nyoso ya Rome ba oyo baza na pouvoir koleka ba jésuites bazate ba oyo baza na contrôle financier contrôle mystique baza na ba observatoire oyo ezali ko observer astronomie ko tala rencontre avec ba race extraterrestre koleka ba jésuites bazalité donc vitankanga azaki mutu moko préparé azaki mutu moko ayebaki likama oyo colonisation ememaki ayebi likama oyo conquête ezaki komemela biso pe azaki na approche moi compréhension ya ba stratégie diabolique soto ko bega ngonengona parce que Machiavel azaki na ntango wana te oyo bango bandaki kosalema kosalela na tina ya ko resserré ba tenaille na bango pour que mboka na Congo ekoya totalement na contrôle na bango na ba angle nyonso angle spirituel angle financier angle idéologique pe angle politique donc vitakanga ayebaki etumbani e bandaki kozela ye tango yazwaki tia bokonzi talesika tango vitakanga kokota décret to koloba ilo bane ya liboso ezali ako annulé ba contrat nyonso oyo traité nyonso oyo tata na ya sala asinyaki endi koloba kopesa mabele ya ndamba fleuve ndamba kopesa mabele ya ambwila ozaki na importance moko makasi du point de vue stratégique du point de vue minéré mabele ya fleuve ndamba to fleuve ndamba ozaki important du point de vue finance parce que ici kawande ba coquille bandaki kobima nzimbu o bandaki kosala comme étant moyen de monnaie d'échange ezati contrôlé par Banza Congo et ni koloba ezali lokola la banque de réserve esika bazali ko créer mbongo eloko ezaki na maboko ya ba autorité ya Congo mais les portugais tango bazui mabele wana mpoke bako ko contrôler rivière wana malamu il fallait ki ba longo la pratiquement nkori nzimbu comme étant monnaie ba imposer ba genre ya ba coquille mususu ezako uta na Brésil oyo bango mokande bazana ngona contrôle ou bien ba imposer genre ya rafia moko oyo bango mokra bazaki ngona contrôle et zinga vitankanga ayebaki nyoso wana vitankanga ayebaki lisusu ete ba portugais ba comprenaki ke il fallait ki ko diviser mboka na Congo le plus grande division ki possible ndi obi ko katango la biteni pe ba biteni wana nyoso e ko za facile ko contrôler bango facile ko bundisa bango tango bango baza ko bunda les portugais vont dormir les portugais vont piller nesika wana ne torobaki na tango ya kumu nkanga lukeni ya nzenze ya ntumba tango ba portugais wapesaki ba holandais wapesaki loboko po abunisa ba portugais mais na ba kor na bango ezali bapesaki kaka ville ya Luanda mais na bosanaki kobakisa eloko mosusu ezalaki ete ba bitumba nyonso bango bakobunda bato nyonso bakokanga comme étant les prisonniers de guerre et singela ki ba pesa bango e pa ba portugais donc ba portugais bako bénéficier doublement ba bénéficier na port stratégique ezalaki port ya Luanda mais ba bénéficier ki lisusu na marchandise o ezalaki na valeur ya motu ya koleka c'était le peuple noir et bako mona ke bandeko na biso ebele oyo baza na kati na mboka na Caraïbes oyo baza na kati na mboka na Jamaïque oyo baza na kati na mboka na Haïti ezali pratiquement ba ntango wana ebele ntango ya reine Nzinga ya Matamba ebele tango ya nkumu nkanga lukeni lwanzenze ya ntumba na tango ya yeya kimpamvita nde ba o basalaki depopulation momoni exode tozali komona ya bato bazali kouta Syrie kouta Afrique bazokota na poto c'était pratiquement la même stratégie c'est-à-dire qu'il fallait ko depopuler bato l'histoire se répète bayeba bwaka bino mabombo pru babomi mboka zero bakoti banzala bato bazali kokokate bato bakomi koluka molia basinye bakende kokota boumbu ya molia tozali komona na tango ya kala naza kobeta bino maleka awa tokomona ke ifalaki batia force militaire ifalaki ba atake biso pake tozaki mwa organize
ba attaquer biso ba kanga soit ba chef ou ba ki tétu so ki ba longi bango ba tie ko teka bango soit ba o bazala ki mbangu te ale ba kangi bango ba tie ko teka bango mais lelo ba zongi si même système esclavagisme moderne plus intellectuel plus scientifique ba cheli bino pression pression économique incertitude ya futur mutunyo za komi kolota na kende poto ko bwaka ngunda sans koyeba ke ezali koloba na kende kokota boumbu volontaire et boumbu yango na ko bondela na bondela bozo anga vraiment boumbu tozali komona ndenge bandeko bazali kokufa na kati na Méditerranée tozali komona ndenge ba ngurua bakangi ba frontière ndenge bitumbe ezali koleka ezali pratiquement même scénario mais siko rejouer avec les éléments de la modernité. Alors nzinga vitankanga akutana ki na situation wana. Oya mona di ke ba portugais ba komi ko tia ba sécession partout. So ki ka ba moni a desva za ba paquet alinga lo walbi desve ya ka kote to pe so bando ke mando ke zale ale banda na royaume na yo mbala ko ye pa bandi. O kumutela bando e sale ki royaume Congo e koma ki enflammé na katina ba différents courants sécessionnistes oyo ezaki ko ko pesa su kimiate. Alors il ko sala ke element ile ko bande ko luka mingi ezalaki vilia nini mabele na mbwila tolobaki awa mabele na mbwila pa mabele na mbwila ezaki mabele moko ya motuya mabele na mbwila ezaki repenter la grande richesse ne tolobaki awa e richesse wana bandi ko sala ete e singela ki oyo ya ko contrôler richesse wana ako contrôler pas seulement commerce na niveau ya mbanza Congo na en terme ya taxe to ya Angola mais ako contrôler ba nyoso bazali ko bota ba matamba ba dongo ba kasanje ba nini ya ko contrôler pratiquement région wana pe ko zana capacité ya ko fabriquer mandoki parce que zana fer azana cuivre e ko sala masasi hein bon e ko zaka ay memi ka poudre a canon azana masasi wana azana mandoki ya ko fabriquer et il va lancer les guerres donc zali ko mona ke la situation toza ko vivre les lo et dans la façon dont le monde évolue financièrement et ndenge za ko évoluer politiquement et zali kaka répétition et zali poto apprenant qui té notre histoire maramu ndeto zali ko mona za biloko ya sika donc vitankanga a accéder na condition wana ya traité colonial oyo tata naye nkanga lukeni Yanzenze Yantumba asinyaki mpe a accéder les sous-sous na conditionnalité oyo ya ba guerre mike mike. Alors ville ya mabe na mbwila oyo ezaki drainé par rivière Ndamba et kokoma sikoyo champ de bataille oyo tokolobela mingi mingi na kati na masolo oyo endi koloba bitumba ya mbwila oyo ezaki bitumba moko décisif oyo ezali bitumba moko très caractéristique. Kasi lisusu ndenge na lobaki loyembo oyo ekatanaki tango tozaki kosala masolo na libandeli awa ezali loyembo ya ndeko na biso na kombo ya ndeko na biso tiana de mingongo wayembi loyembo kitoko ya ba immigré alors lokwa tozali kolobela po makambo moke ya mwa ba immigré toke nanu kozwa yango to akoyoka loyembo kitoko Bande ko balandi wana to kende bongo na technique et pas imbuta na so ki le kwa kutani kwa biso Luciana de Mingongo toba mikolo nyoso awa soki banzembo kitoko bande kwa biso ba ya mandanda bakomi ko sosola be bakomi ko sa biso banzembo kitoko tokoza na bango likambo ata moko te
likambo ezali tango bayembela biso banzembo na buzoba, banzembo na busoni, banzembo na bonyama, yango wana tozali kotelemela bango. Exemple à suivre. Bandeko balandi tozongi lisusu na likambo ya bitumba na mbwila ndenge tolobi, tolakisi bino bakosu na yango. La komona ete, ezalaki ya solo etumba ya liberation. Kumu vitakanga tango akoti, amonete mboka na ye ezana minyololo. Minyololo oye kosala ete, moto moindo akoki kozwaka jamais kimia na likolo ya mabele ya bankoko na ye. Akoki susu kozwa, kozana bozuite, po bozui nyoso, babotoli. Mpo kimia na ye babotoli na tina ete, na kobotisa ba moto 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 ebele na kati na zamba, zama wimbeko ya kotumba. Kotumba ma, alore sengela ki ete, ekoka ko sila. Mbuta, nkomo vitankanga, du point de vue to loba ki structure na ye, mbinga ya mobali, elobe, engambi, po bandeke kosa soka telemi na kati na mampinga, bino sobo talibo lobi kaka, loko la mokozi na biso moko to zaki na ye awa na kati, na mboka na Kongo mikolo mbale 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 kaka awa. Oyo koka sa kolo ba tonto bo momo mondeku mukonzi wana buyebiye azalaki mbinga alors azalaki kaka mbinga te nkomo vitankanga ayebaki koloba pe ko convaincre batu mpe asosolaki ke etumba oyo ezali etumba ya bato baza na kati na molili ya bososoli ya boyebi likama azali koya na ba oyo basosoli me ba oyo baza na bososoli bazali muke esengaki ke nkomo vitankanga azwa ntango na ye akende kosala conscientisation asala ba meeting soto kocha na tana tango ya lelo akende ba mboka ebele akende ko expliquer benga ba imboka a expliquer bango likama oyo ezali boso na bango na tina ete bako akopesa makila na bango po na kobatela ekolo. Wana kaisi togomi koyoka na. Po na lingi toza na ba image ya lelo. Totika kana histoire te. Enzi koloba etumba wana, akenda kinkumu vitakanga, akomi kokende, soki toko tia wana konteksa lelo, soki toko jiko makamate to matze lelo. Enzi koloba kumu vitakanga lenga ya na radio li solo awa. Bwenge bo yoka ye awa aza koloba po abenda biso matoyi. Alinga kende bisika nyoso endiko bana tango wana azako kende bisika nyoso mboka na mboka royo mu Kongo tala munai atanenge zalaki ezana ba problem me bisika zali ko kende zali ko benda bato zali ko benda bato pe boto komo na ete réponse e yano na appel ya kumvita kanga ezalaki ndenge tolobanga na français sans précédent. Ezi kwa batu ba indimaki pe batu ba telemaka na ngwi na ndenge ya kosakana te komo vitankanga a rassemble au moins une armée ya plus de 900 000 soldats. 900 000 soldats. Ezi kwa beza batu ebele ebele tala mi piku mi piku mi piku ya batu soko tali awa oko lembana ko tala. Po batu bayaki ya kouta bipai na tina ete baya ya solo ko repondre na tina oye tali etumba wana. Kasi, oye zali strategi nkumu asalaki. Mena ngambo yope, ba enemi, oyo bango na kati netumba wana, ba itulize na lobaki mwa konflimo kwa interne oye zalaki, la reine Dona Isabella Dambwila, oyo ba cheye musukusuku, ba cheye moral na tina ete bae kwa kwebise ke katanga yetu, pumo ekonomik, toza ko nourir bango nyos, nule ba Kongo, toza ko kontribuye soki na 80%, 70%, 70% na kati na Kongo, pwa nito benda na te. Ami me ambwila, boza ko kontribuye, ba nzengu eza bino, nzembu eza bino, soki bo benda ni bo zala danze, bango ba benda li no ren Isabella Dona Isabella na nkumu lufonso nevunda bango ba lobi en tout cas biso to monike to relia bien so to tikali biso moko mono kwame
égoïsme. Soki to tikali biso moko to koma bien. To souffrir pour la mususu wana. Banza kongo bana rien. Bana nini? Soki biso te. Voilà. Bango ba pesa ngoma bito mboza armée to ko bobanga vitankanga wana te mulai ya pamba mbinga ya pamba wana. To ko pesa bino ba armée. To ko lukira bino batu. Ya modena modena ata soki senge to kende kozwa na Afrique du Nord to ko kende kozwa na Brésil to kozwa bandeko bitumba wana batu bauta ki bisika na bisika po ezala ki masekite ezaki masekite ezaki mama na chilumbu chisatu alors bandeko ba portugais ko banda na mwa ya août ya 1665 ba se décider unilatéralement ba kayi ko envahir ba na kati na mboka na mbila ba colline ya Embo oyaza ki mabela pembeni na rivière Ndemba to Ndembo ba envahir yango ba kayi susu ko kotambwa na kozwa mabele ya Mutema mabele ya na kaka na région ya mbila ba portugais bazati kotambwisa mana nkomo moko munene kumu wana zaki meti portugais Congo na kombo ya Luis Lopez de Sequira. Luis Lopez de Sequira ya uti utamboka na na Luanda azali kotambola na au moins armée moko sophistiqué ou d'ailleurs au moins na plus de 200 personnes armées de mousquets mandoki na ba artillerie lourde ya l'époque wana ba kano azali lisusu na bato ba bengaki ba guerrier noir ba sodo ba utaki na Brésil o ba tindaka na Brésil et puis ba zongisi bango tokole bela mukola mususu mais azaki kaka na ba wana te toyebi ki ba portugais to lobela ki yango bazaki deja ko se servir na ba imbangala bazaki ko se servir na ba yaka bazaki ko se servir quelque part na ba soda ya dongo pona ko sala ka sal besoin na bango donc azalaki lisusu na armée corias kre reputé ba imbangala na sima na ye mpe na ba yaka na sima na ye alors tango akomi atali na musika armée en vitankanga amoni ka armée ezali ekemba armée lenda bakoki ko sala face te alako obligé ke ne susu ko senga renfort na mboka na Luanda renfort asenga ki au moins plus de 100 personnes armées de mousquets et puis finalement armée na ye ezali constitué de 300 personnes armées de mousquetaires c'est-à-dire ba minduki ya pupu au moins 600 000 à 700 000 soldats noirs. Donc, bandeko, na ngambo tozayi na armée en kumu vitakanga, au moins 900 000. Mpo mobilisation oya salaki ezaki makasi ya ko expliquer bato ete tozayi na kati na situation moko de vie ou de mort, la patrie ou la mort, bazali koye kozwa mboka, économie ezali kokende, le finance ezali kokende, l'intégrité territoriale ezali kokende. On n'a pas le choix, il faut qu'à kato kende ko bunda. Ah, bah tu vas répondre massivement. 900 000 personnes, presque 1 million de personnes. Nangambo ba portugais pe baye na bato au moins plus de 700 000 personnes. Nakati na bango baza na mandoki parce que tozali na au 16e siècle bandeko. 16e 17e siècle, mais na tango wana les armes à feu, mais za ba armes à destruction massive. Ba memi yango lisusu. Donc, armée za ki matata na ngambo na armée Congo za ki contrôlée par Nkumu Vitakanga ye moko finalement a décidé a kende sur le terrain de bataille a kobunda a kozala wana. Na mbinga na ye na mulai na ye a kozala wana. Pona moral a kozala wana pona kobunda. Mazala ki ye moko tazali sous accompagné na duc ya Mbamba. Tolobaki ya Mbamba za ki neti forteresse militaire. Il n'a pas capitaine et chef, général et chef de l'armée Congo. Azali Soussou accompagné na duc ya Mbata pe ya Sundi. Trobati wa ke Mbamba Sundi ezaki le kola otoko ba Mboma, c'est-à-dire des garnisons militaires où les gens étaient formés aux armes pour la défense ya Mboka.
azaki lisusu na accompagné na marquis ya mbamba ya mbumba ya pemba pe na bato ebele ba chef ebele au moins plus de 5000 notabilités Congo oyo bakenda ki balobi awa wafa wafa washala washala bako kufa ko kufa ya kotika la kotika donc bayokani ete en fin de compte il fallait ba se retrouver na mbwila na mbwila nde eza esika oyo esengela ki bako ko régler ba compte ezali soit ba yokani na ndenga bokoko muta ko kufa te reine d'ola isabella ya mbwila ako a décidé a songi sa mabele na bokonza mi ya mbanza Congo ba portugais ba gagner loko moko te soit reine isabella na dik ne na nkumu ne vunda ya soyo bango ba camper kaka na position bango lo biso to lobi kaka association to lembi ko lei sabino ba lobi ke toza poumon économique biso de toza la bien soko boza te d'ailleurs to ana cuivre to ana fer to ko sala ba ntsengo na biso to ko sala mandoki na biso to ko sala masasi na biso toza na rivière ndamba eza na bankori na kati to ko zana banque de réserve na biso pauvre rivière ezali lokola banque de réserve monétaire esika mbongo ebimaka donc to ko zala bien bino bozali ko poids inutile katanga yetu tutabela ma ciseaux et nous nourrissons les Zaïre nous nourrissons le Congo donc en rhétorique on a tal lelo na ba chef politique est belé chef politique irresponsable est belé tozali koyoka oh te il suffit kaka tozali kaka l'état du Congo central te kokoma bien d'ailleurs toza ko contribuer na 60% ya réserve fine nini ya budget réserve budgétaire ya Congo d'ailleurs ainsi de suite alors que bango so balali na se a manipulation n'est-ce pas ya ba cartel financier na se a manipulation ba multinational comme c'était à l'époque ya Nkomo Vitankanga où c'était les jésuites au tilelo bonjour mon amande quoi c'est-à-dire bilambe ça ko changer mais la structure ne change pas tilelo bazali ko contrôler le monde en termes de finances alors bitumba wana ezali trop déterminant. Mais bande ko avant to ko kota na kati na bitumba wana to ko mona ete na kati na structure Congo o ezala ki soudé o ba tebele ba comprena ki ba très très bazanga ki te neto lo ba ki na début comme Vitankanga Vitankanga yaza ki mwana ya Nkanga Lukeni lwanze yanze izenze ya ntumba oyo azala ki mutu ya Congo za mlaza oh, bah, qui un peu kosobango un peu comme étranger. Déjà par le mot Lukeni yango moko, ezali ko Lukeni Mukeni signifie l'étranger. Hein? Soko moni ba langue ezali apparier na Kikongo ancien, lokola Chibemba. Oh, ezali ko bana et pas ba ndeso ba Bemba na o bazana Congo na bazana Zambie. Il y a des termes par exemple, soko ndi ko approcher l'étranger. Soko mutoyi na ndako na ko yebise mwaishi Mukeni. Ya kozongi salawe, eyo mukwai. Mwaishi, mwoye, oye, mukeni. Étranger, passager. Donc, nakati, surtout avec dynastie ya Pierre II, ou bazaki ba prétendant au pouvoir, bango bazaki komona, bazaki un peu favorable na Portugal, pe bazaki komona ke, Nkomo Vitankanga, il est trop radical. Il est trop fondamentaliste. Tout ce qu'on vit vraiment portugais bien, tout petit bango, ce qu'on peut leur donner. Et nous, avec le reste, les peu qui restent, on peut toujours se démerder. Ceux qui sont esclaves, tout ce qui est un bango, par année, ceux qui sont un bango, 200 000 personnes, tout petit bango. Le col à tout comme on a, et maintenant, il y a le mana est, dans la traite arabe, dans le monde, c'est-à-dire, il y a établi un quota qui n'est pas arabe. Le nombre de filles par année, oyo, boko pesa bango, filles moins de 14 ans, ou ba kozo ba kende ko violer. Et il voulait s'en paix. Donc on dit, mais lui, il est trop radical. Hein? Alors, radical trop, on peut quand même se démerder sans y est. Alors, n'est-ce qu'à la tokomo, on a que fragilité, wana, les Portugais, bako utilise yango. Bako utilise yango makasi tout au long de la bataille, oyo, na semaine, on a dit, koya, tokomo, on a nege ko se solde. Mais na kanisi lelo to suki na ba precept
ya établissement ya bataille wana mpoke mutu na mutu akwa kozana image que tant to lobelaka bataille d'ambuila bataille d'ambuila batu bakansa ke zali esika moko batumi balé bakuti misa to bakutana ki mais to komona ke zali eloko moko zaki bien préparé depuis accession ya komu vitankanga na pouvoir o ya monati ke amataki na kiti na bokonzi comme un chef enchaîné enchaîné par nini enchaîné par ba contrat esclavagiste au tata na ye asignaki en tant qu'un diplomate mandé koluka a sauvé ponaye asignaki nini asignaki pratiquement sécession to apesaki cessation to bané apesaki mabelé ya ndamba et puis to ya mbuila et pas en portugais asignaki nini asignaki laisser faire commercial ya ba portugais surtout l'étendue ya mabelé na Congo sans taxe Bakende bazonyo so balingi toko taxer bangote commerce libre asinyaki au détriment ya royaume Congo asinyaki lisusu nini mais asinyaki lisusu nini dépendance idéologique na Rome avec arrivée ya ba capucin oyo toko mona ba ko jouer même rôle munene na liwa ya kimpamvita ezali nkumu lukeni nganga lukeni ya nzenze ya ntumba muto asinya kiango. Donc tango ya kota ki tokomona ke vitankanga kota na situation moko difficile oyo mboka ezali pratiquement piégé de tout bord du point de vue économique et politique pouvoir makasi ezali te parce que tout poche des rébellions ko salema le Portugal ezali derrière le quoi dosa komona ba américain et soi-disant communauté internationale kamwa poche moke mususu bazali ko créer ngo bango moko il crée des poches économiques de poche de révolution est-ce qu'il y a beaucoup d'accord mais contentement mouké bah quand ici bah gens ainsi aye bah infiltré en gros avec au bout tama révolution moko to benga force flag nikolo bah drapeau à l'okuta révolution moko bidon tout mona ki printemps arabe bidon tout mona ki toutes les révolutions comme on a bidon non c'est la même stratégie du point de vue des finances tout le bas qui ah ouais. Vitankango ebadi ke royaume Congo zali piloté par la monnaie de Nzimbu ezali kouta na mabele na rivière ya Ndamba rivière ezali lokola réserve bancaire na bango oza ko produire mais une fois que za na maboko ba portugais c'est fini économie ya mboka eza na maboko ya portugais donc toza komona ke du point de vue politique du point de vue administratif du point de vue idéologique c'est la religion chrétienne qui fait les ravages des attaques contre toutes les traditions autochtones les quatre écoles initiatiques Kibango Lemba Buelo ezaki attaqué et tous les prêtres détruits massacrés donc à mon avis que azaki ko se retrouver dans la situation moko ya non état on a yebité ça vous rappelle quoi bande ko zali ko andanga mais moi je pense que ça nous rappelle l'état du Congo actuel toi na situation moko ya non état ozali ko senga est révolutionnaire comme Vitankanga. Vous allez que c'est un révolutionnaire, akoya ka na révolution révolutionniste était, mais akoya bien sûr na révolution par l'éducation, par l'information. Vitankanga avant de prendre les armes, netoloba kiawa, azui tango oyo a sali ba campagne ya conscientisation, accueilli partout ko expliquer ba tous les bien fondés ya bitumba wana. Voilà pourquoi vous allez comment on a été na kati na bitumba wana réponse ya appel à Vitankanga ezalaki massif ba peuple Congo ba yaki na ndenge ya kosakana te bazalaki wafwa washala et sika tokolobela na poste ezali koya mais résultat ya bitumba ezaki ndenge qu'est-ce qui s'est passé à Mbuila pourquoi Nkomo Vitankanga akufaki pauvreté et la stratégie militaire et zala ki wapi et les conséquences ya liwa ya kumu vitakanga par rapport ya situation na biso actuelle parce que to comme on a été avec un royaume Congo zaki moins stable c'était difficile de passer de la traite des noirs à la colonisation mais avec un royaume Congo qui était resté seulement de nom fantôme c'était très facile de passer de la traite des noirs qui va mindele ba ko se retrouver na conférence de Berlin sans mutu moko sans se soucier de personne à les bazui ba sizo na ba mbeli ba kati
continent africain n'engue pas ces pelaki. Voilà un peu ma conséquence lointaine autorité kotala, mais kotala ma conséquence immédiate nakati na société na biso ya lelo. Nakanisi bande ko balandi pona poko alelo to suki na nuana na entre ya bitumba ya mbwira. Kasi na semaine zali ko ya to kokoba pona komona ba a element mususu wana lokola ngonga na biso pe koki na komisi bino nyoso. Nenge bolandaki ngai na attention e bopesi eke nazali koloba ete bato nyoso bayoki lisolo oyo oyoki yango banda pe kokabola na okamata meme lisolo ni alobaki na kotia yango na YouTube na kotika yango na Lingala bao balingaka français na kosalela bango na français bao balingaka anglais na kosalela bango meme lisolo na anglais bandeko boyebi portugais nga portugais na ngai ezala kaka bondia botarde bonoit vosé na sukeli wana o baibi portugais malamu boya bo kontaje ndompe vitakanga to sala eloko yo ba to tia na ba minoko nyoso possible oyo to koki koyoka de façon que to ka ko comprendre importance cruciale o ezali bitumba ya mbwila pe similarité o ezali entre autocolo ba setup état de terrain ya période wana 1665 na état de terrain ya mboka na biso Congo lelo to ya Afrique mobimba to ya monde mobimba avec les mêmes forces oyo bazali toujours ko changer ba forme par rapport à ba différent époque o bazali ko kota na bazali ko kota na yango c'est comme si bazali ko jouer d'une certaine éternité na kati na manipulation pe na contrôle to zali na kati na ku moko munene où ils allaient jouer de l'extérieur, où ils allaient comprendre tes complots, où ils allaient manipuler comment toutes les stratégies possibles que tu peux établir, ils allaient et qu'ils vouer à l'échec parce que les données primordiales, où ils allaient articuler complot, où tu es bien, on ne veut même pas s'intéresser, mais tu es kamata notre pensée intellectualiste, où ba oyo bazali ko monter le coup ba pesi biso comme cadeau la formation intellectuelle ezali cadeau ya les mêmes personnes qui montent le coup alors comment est-ce que muta ko monter coup a ko pesa biso ba instrument ba outil pour na ko déboulonner coup na ye eza paradoxal ba deko ma tondo mingi na bino nyonso bala di biso na poko alelo en tout cas soki na komi wana muta na ngaki le ko kuna technique na kaza zali ko yo kangai enji koloba ete maloba mangai masili ako kabongo kolukela biso mondule matondo mingi alors tozali kozela générique pa mbuta kileko na ebite soka zali wana